kombo langa Sœur Gladys Mbala na vandi na matonge na avenir Sendwe. Lelo na yeko témoigner monen na Nzambe na kita action de grâce parce que c'est temps déjà na sala ki accident ya moto. L'accident moto na sala ka le même jour na zwa ka traitement. Après avoir reçu traitement na zongi mais likolo banaki kaka ko fonctionner bien té. De to ko ki na hôpital, to comme na hôpital babi bon, okota na no radio to ye ba ezanine. De to na okota radio, babi singa infectieux o matamakasi na lokolo. Nde ba ye ko benga papa le kinanga na maman, ba lobiso to tiki ye boye lokolo oyo infection ndenge zo matamakasi e luka ki to bo perdre mo na bino. Il faut to luka to sa l'intervention. Papa meka ki ko boya na maman. Mais chose à la quitter babi madame bo batelé jeune fille bo babi chose à té il faut aller kana intervention ndé na ki ko ba ki ko ko programmer nga pona intervention ndé to ko kota na salle d'op batinga pe anesthésie ay batinga anesthésie na sima na se anesthésie wana na zo mona papa dayo ala ti pembe pembe ba mona zo bisa bangonga bibota la papa dayo ayé papa dayo ayé tellement ba docteur wana yeba papa daote amuni nazo insister papa dayo ayi papa dayo ayi ba yoko bimali banda ba tuni mama abiso dayo za nani mama abiso sambela kate babi dayo za pasteur na bango nde docteur ayoko zonga na kati ya salle e razonga na kati ya salle dop alobi na moni ke to provoquer moi place moko oko ko songa biso to ba pi e bima soki to moni ke evolution ezo kende bien te wana akozonga pona intervention nde ba ki ko provoquer place oyo nde ba ko provoquer place oyo po ba luka ke ba pi e bima lokole e kiti a infection mataka ti awa vi ke ko pakola mo ba nini nde esali ezaki vraiment mwindu infection mataka ti awa nikolo tala o bandako lo ba ke papa dayo aye na le même jour kaka na butu wana na hôpital na loti dadi aye ya papa dayo aye alobi pesa bimisa bakisi na yona sala pansement na bimisa pe bakisi ayo sala pansement tant na zaki na sala dop wana tant ba paso la ki plaso ba zaki 4 complexe ba koti na 4 po emela ba pitan ba koya na tongo ba longola ba changer mususu tango na bimisi na ndoto wana na bimisi bloka pansement papa dayo asali pansement akangi pota tant na lamuki na tongo docteur a yaka kosa tour de salle. Tango sa tour de salle pa langa loba lo kolo langa mutako simbangote. Tango ye afongoli bandi moko. Tango afongoli akuti 4 complexes o bataki bango moko lobi na salle d'op ezati. Nde atulinga nani asimbi lo kolo na ona simalanga bi mutu te. Moyena bando ko betele ke na lota ki na sa ki na wana bomba ki na loba ke lotanga bi te mutu asimbi. Tatu ba infirmier nani asimbi lo kolo. Abi me 4 complexes to taki na kati ezati. Nde alobi na mone lo kosa asute to sa la lettre o bima na yo nde na ki ko bima papa tango na zo mona témoignage oyo na zo mona ke yesu aza réel vraiment na vie na biso po na nzima te na nzima ki te ke na age na nga bakatanga lokolo me na moni nzambe en physique vraiment boye abiki singa donc na nzima ki te na moni ke ya solo Nzambe aza réel na ba fi na biso. Vraiment na ko benga ba jeune fille nyonso baza lokolanga ko tambola tamboleza ngo na solution mon côté. Boya na Yesu. Yesu nda pambola ka Yesu nda changea ka ba vie. Poso ki to lobito banda a part témoignage oso na biki na banda ko tanga makamu o Nzambe asali. C'est que to olala awa. Nzambe pambola ka. Nzambe biki saka. Nzambe tombola ka. Nzambe changea ka ba vie. De na bengi bino. Boya na avenue Vista numéro 6 na quartier Matonge na commune ya Kalamu bokosala décité boya komeka Nzambe ya papa dayo jamais bakopesa ngambongo te bongo cicatrice ona tikali nango kasi na lokolo wala pe na nzimika ke bakata nga pota pona iya na ya ko témoigner to pona iya pona ya kozwa $100 cicatrice ezali ezo la kisa ba parents nga pe bazali hôpital pe ezali. Donc, je suis sans fronter, je suis témoigné de ce que Nzambe a fait depuis 2017.
lelo 7 ans nde na yoko témoigner makambo nzambe asali na vie nanga po cicatrice ezali na 100 francs mon côté ba pesa kabiso pe mbongo ate ato akande ko témoigner makambo nzambe asala kana nzela mosali na ye ba tona baloba makambo wana fo ba iya ba ya ko vivre bango pe ba iya na ba problème o bazana nango ba ya ko meka nzambe na biso e ba ko mona ke nzambe akosala e makambo bango ba kanisaka eza ya solote po na papa na mama na koloba merci merci ebele nzambe apambola bino nzambe atombola bino nzambe bakseli susu ba inspiration nzambe pesa bino lisusu sagesse mususu na intelligence pour ceux qui papa za la kite ceux qui na yebaki nzambe ya commission ote ceux qui na yebaki nzambe ya dayote lelo na ngana za wa tam susu na age nanga bakatanga lokolo en tout cas papa nzambe apambola bino ataka kapona eloko o esalami na nzela ya nzambe na yo abiki singa nzambe wana tombola yo apambola yo koleka adresse église tozana avenue vista numéro 6 na quartier Matongé na commune ya Kalam.